Kibu odogu, odogu kibu.
¡Ana cucucualvo! ¡Lelo! ¡Esa lisico no nanju oeleki! ¡Uta, cumbra mi papufa! ¡Beba tradición y amboca na miso uno tu! ¡Elo vete, muende ya uno tu! ¡E contiga la pole lete! ¡Nasima no nanju soke leki! ¡Lelo! ¡Te osaliawa! ¡Pona colande la ba tradición! ¡Puto se lete e coba! Mibe koba koko na biso batiki na biso. Aniyo tukwenu. Aniyo tukwenu. Aniyo tukweza ni. Siko yone tozoloba. Siko yone tozoloba. Nanguya. Oye pesa miranga e baba koko na biso. Ngai nalingi sikoyo ko pesa obo konti nyoso. Yakikumu, yo Prince Kennedy. Onyeka. Akwarano. Aha. Ungwano. Oh, malamu. Nasepilamu. Nasima kocha ele moyo. Ako yebana lokola igwe onyeka ukigwe kabo ya mboka ya unyotu okwayano Klan! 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 Opele susunin! Yende singe ya la ta couronne. Oh no! Yem sanga so ni nango zo lekana. Mutu moko ta ko ya no langa.
bekole kauto kanisaki. Batoto tinda kina zamba abako. Bamone preste. Beba ibisi batutong basongi ana mboka. Azo devore batu. Mbano. Oza penda seriote. Ah. Oza seriote. Sa majesté. Ba yebisi misu amon avambiso to yawa. Hey. Hey. Chimo. Hey. Banzambe ya bakoko na nga. Pona nini nga? Pona nini nga? Pona nini nga? Chai. Nabungisi mobali na nga o. Nabungisi mobali na nga. Eza penza pasi na zoko koka nga mutema te. Eza penza pasi na zoko kate. Na zoko koka nga mutema te pasi. Nini ya mabeto sali? Banzamba wakoko sabiso. Ai, wana nini makamboyo? Isoko melabiso. Ba master, mwebi nini? En tout cas, il y a tout le monde qui est Zamba. En tout cas, il y a tout le monde qui est Zamba. Ah, ouais, vraiment. Est-ce que l'équipe est Nyos? Hein? Il y a solo. Je sais pas. Bon, dis-moi. Je sais pas. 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 Trouble na katia mboka ata na mokili mutu ye moko azala koze ya nyoso sinye nini pona nzoto. On les a na santé malamu. Batu mususu bakanisaka. Ah, ke biloko kolia ndeza. Ya motu ya pona bomo ya kitoko. Tala ngai. 180 ans. Nazaka kamakasi. Ah. Il faut le tenir. Oh, mais il faut le tenir. Le prince s'est commis très dangereux. Il faut le tenir. Non, mais. Thank you.
Ozanani. Répondez à mon amour, si. Ou bien osa la posa qui la bomba yo. Prince d'Angaï. Oyo zo luka. Ezana boko ya. Princesse Oya solo. Yaka. Landangai. Inuche, ebandi ndenge nini banzambe basenga biso sacrifice humain nyoso wana kaka pona kopetola kibokonzi après boyokani oyo tozwaki na mikolo euti koleka pona nini pona nini boye vraiment ojinuji koliso vérité ko esi na bai nyonso na baye vraiment eza kaka ye ezemo ye moto asalaki basacrifice ya bato euti koleka. Et bani nenge nini yazonga lisusu awa pe abana ko lobana biso to sala yesu ba sacrifice misusu oneli kamoko ezali nanenga bien na banze benda ekozala malamu to mema makamako na bomoto akubeze me ozulu beloko moko te tika akubeze afanda mutu moko te kozana esengo na likamboyo mutu moko te malamu ichowe nasina lobaki yango avant ke to kokite ko continuer kozela kaka banzambe. Oh ya solo. Il faut tout agir dans l'ombangu. Et bon ibiza. En tout cas, il faut tout ça l'ombangu avant que coma trop tard. Na ngoba ndo nanga toke na biso. Toke na biso. To sa suni.
Igwe. Eza kitoko penza kuzala mokonzi. Eza ne buende kuna ngaba nae komiyo kami kolo nyoso. Nako laki sabino. Okomona, peo konzima ke aganze. Ako mokonzi. Tango moto azo tambola malamu. Milimo yo kaka. Ioma. Keri kariboro wani. Ezabu yoka ni angamuko. Na hivike bu deseva angake. Ngapena kudeseva abinote. Boswa likasu. Okwa mune. Eke uwa. Afa uwa. Obo chano. Oye, abino. Oko. Eke. Ore. Namaloba nangai. Oye, zaboy. Mongo taba inemi nangai. Ebongi abika, na oya kolona kontra nangai. Mokote. Pe motu mokote abote me pa mwasi. Ebongi asala nanguya, pe asala likolo nangai. Posa nangai. Ebongi katisa. Bileko. Pe kotika la seko. Ise. En tout cas, mon tuteur colonne en gai. Tu vas m'aider? Dis, donne-moi la voix, moi aussi. Voilà, moi aussi. Voilà qui m'a. Hey! Dis, ok! La lingue tete ngai. Hey. Na bitu Igwe. Igwe nini na? Fukama. Dai nae. Siko yoga ma. Tene nae kuna na sima oka glende na kaza kashi. Eh Igwe. Ana ka kiba si. Nini? Leite. Maiki. Wana tejo. Tele ma tokei. Kama mno kono. Tele ma la mute. Tele ma tokei. Bolo ngolewa. Igwe za ma la mute. Tokei. Ami sema chama po. Igwe. Tambola! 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 Ewo, pozo kende wapi yango? Ozi yango wapi? Ozi yango wapi? Eh! Siko le kamonini yango bonga bosola nangai. Votre Majesté. Votre Majesté, obosa ni sans ya respect. Bolimbi simo konzi. Tuwe kwe baba raison. Yaba declaration wa ya lobby.
ma déclaration dans la lobby. Eh, votre majesté. Siko, yamwana, bien balé boye en appelé nanga. Eh, Mokonzi. Pour la déclaration ya boye, et koki vraiment koko sa mawa. Na kata mboka mobimba. Yango to lini to yeba. Exactement. Na linga yina. Na yoki bino mingi. Siko boka ngai. Bino mbalé bobi mana palé nanga kaka siko yo. Lini. Na mi bolo ngwawa. Est-ce que aux autres bengana biso les bandes à parler na yo mokonzi na ko sala kutu ko le kawana mikoro bata majesté siko bobi msilanga ba nyoko li banda ya parler na ngai banzambe bazomona votre majesté boyoki mokonzi ale bokende ese loko na kena sengi bino est-ce que boki biete ona bisi bino na bibo boka bango li banda Oyo, ezali vraiment sacrilège na kasa mboka. Bobika, mon cher, tout le monde a bibo kende. Eh, boyo kangana. Na lingili sozo te atam ko lomoko komo na sibi lomba ipe menanga. Boka ngongo malam. Kuzoba. Bolo ngawo. Kondi mama kamba boye. Ata mukete. Eko simate. Hey. Ah ah. Non non, wana komi ko exagere. Te ko permettre on komo le susuté. Ah, mbani. A komo le kisa. Inacceptable. Non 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 non. Ichobika. Kanisa soki wa azi. Asa vraiment de ko lukanzela. Pona koma muta mbongo na kata mboka ibo. Ndingi ni na kokoma la makanisa mabebo ye. Pe egoiste makasi boye tie pa na biso. Iche ugo. Et Sengeli te stoppé avant que comme retard. Et Sengeli te rappelé passé là. Ha! Na mon net bo sengeli to solo bela nani. Na ngelo bo sengeli comportement na yi. Hein? Mais na dimite que biso mi balé to za makasi. Ya kolonga yi. Malo. Ma. To za mama mo ka moko a senti royal haute fiscal na bomo. Bitu me sengeli banana biso. Je ko kaka ka maboko te poto tala ga asala onyo sa ningi. Tala na lo lingi ya ko imilie. Tu as que ça me sabatoué. Tu peux permettre ma bonne madame. Mais pour le problème c'est que il faut parce que ça roi mon très dangereux. Pour nous après que ça les logo nous pour nous protéger ben intérêt là. Pardon. Mais quand même, Tinaté, c'est ça où nous l'ignorons, c'est ça. Kaka, tcha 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 tcha. Na makamo est allioté. Kasilikamo ngana balé la kio lokola mwana wansi ozo sala ngote. Kopesa nga mwana mubali. Kopesa nga ka mwana mubali moko. Yangone na lingo pesa nga. Mokozi nanga tika bongo. Pesa nga mwana mubali mwasi. Pardon, tika lobela nga bongo. Nile ngozo le kanawa. Siko tika na la koboy.
Est-ce que il s'est rappelé rappeler à ngata ngonyoso ndenge nina kokopesa mwana mobali te? Eza bongo? Eza nzambe te mutapesa kabana? Yo komi nzambe? Pona zoko kate? Est-ce que singela tsela ngaka kaboye? Vraiment? Kolanda papa te. Yazala akama ka makasi. Na komi ko comprendre. Nyoso azo sala, eza po batu babanga ye. Pangusa ma emisu. Pangusa ma emisu. Merci. Papa, na ningi na sola na yo. Nazo sepelate nezo sala mama. Kaka po ya pese mwana mbalite. Na ningi angote. Poti nanga na yina ote papa. Oza vraiment courageuse mwana ngai. Oza vraiment courageuse. Tika boye papa. Comme il peut dire que ça. Koutou, il y a personne qui a été en train de se faire. Je suis en train de se faire. Je suis en train de se papa. Je suis en train de se faire. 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 Je suis en train de Sa Majesté. Banganganzame baby si biso ke eloko moko o banzame balingi ezeka kibokonzi oyebi oye la kisi mabe oto sali ya makasi ezeka elemba bokonzi tuti mabele eloko moko olinga boloba bozo linga boloba ke mwana na nga prince ya royaume oyo aza priorité te na miso banzambe nganga banzambe alobi bongo te siko obo expliquer nde mususu et votre majesté. Avant que tout ça là et loko nyonso pour un royal il faut pas sanctifier yango et ça exactement yango nde azolinga à faire comprendre yo ya solo OK problème ezate alobi problème ezate bokende ko sala ngono ki pona boy eloko moko mabe comme la mwana ngai et sengela ki komona ancien okwe eza mongo te mban te. Bolo bani nyango. Ancien wapi. Boyebi ni nyango. Bokende ko yebisa banzambe na bino. Nga mutu na lobby. Bakende ko mitala malamu. Bakende ko lala. E bongo pona bino ba ancien. Bino nyoso. Nata na posa omola bilongi na bino te. Pona zo mola importance na bino awa te. Bo mitungisa te. Nga mola okende kuna la zamba. Pardon, Sa Majesté. Qu'est-ce que la bonté? Pardon. Comme est qu'à ta Nike, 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 N
Nike, ngai eko sofe ba problème na minoté na eko kebi sabino bo zonga oyo bo zoluka ezali kolo ya imagination ya mwasi pe bo kondina ye yo kela ete azandoki azandoki bo megate mwasi to miyengela ki pona bitumba beto banga te nani ozo mikozala to na nini oko sala biso. Bomo inabino ezana motu ya mingi. Bondi matebwa kama na zamba oyo ya satana. Bozonga. Bozonga. Bana na ngai. Siko. Zonga bisiko nyo sauti yo mwasi ya ndoki. Mutu oyo. Ayoka kate. Toli ya mikolo. Akokufa mwana mke. Kalani. Alimwe. Tokende. Toke. Iyama. Toyele olisusu. Uka chiko lwani. Uka chefu aboni.
oyebi na tikala te kolisi vayo pe yo tikala te kolisi vangai. Ike ori afa okwa. Eke omo afa okpo okpo iafa na mimi mwana nga mosiawa komo na deze okobatile langa ye munduki mawote oyo esalemi epa mutamukiro mwasi to mbali ekoeko bomae ise yende ebongea zwa kiti ya bokonzi na ngai akobanda na ngonga nyoso kokume sabeyo ise bisika bapaka bakuzwate ye akokendo ngaisi ise motote motote akokikozwa likolo akokikomata likolo topezwa bozwi koleka yende nga zaboyi ise bosa la bongo. Picoro! Pico! Oui, princesse Nangai. Tangé Basinga, Noki! À vos ordres, princesse. Pourquoi nous allons exaltant Nangai? Sikoyo! Salut, Noki! Salut, Noki! Ozo Oumena! Soki na betu yo, ozo compte pour Nangai! Nayoki, princesse Nangai! Princesse Nangai, princesse Nangai, pardon, yokele est mao. Tine dou, et bandine renini, et bandine nu yotu nangana ungana zo sala. Princesse Nangai, pardon, nazo singele era bolimbi, yokele est mao. Okokiko limo awa, nalobi limo awa. Zongawa. Osel bongo ponanini. Eze le rote, princesse Nangai. Limo awa. So qui te peine au kangwa. Nebso kangam noko. Yoki? Si kama kelele. On l'a pas. Cinq. Six. Sept. Et l'or n'a pas besoin de kana awa. Ni de mozele kana. La lobiti roka siko. Maman, au koko fungola ye. Maman. Pour le kobe ta eboye. Au bosan kazamo la moisi. Maman. Il faut n'appuyer rien. Quoi, ce que il m'a l'angana arrêta. Assez à boire déjà que tout ça n'a mis bien qu'on a yo. Répondre. Où en est-il engagé? À boire que tout ça me signe les oeufs et tumbu. Bah corriger à la gosse la casse n'a pas été tâté. Ils ont mouru à biseler papa non la c'est plus la langote casse yo zui ango. Aux amours la moisi. Zan a biseler la moisi. Maman. Bah la basse bébé bah compatrie peut bah prévenir naka. Maman. Na bonde lio. Yebisa bango bato sembeko na ngai na mbala sima. Tika uzana bizali lia tata na yo. Tika. Na yo kio mama. Na kokio ko pema sikoyo. Merci reine ngai. Mobale openda a influencer pe na mo ane ya mwasi. Kolo langa. Mobile open za baby sina mwana ya mwasi. Totala. En tout cas, oyeza vraiment malamu mingi hein. Vraiment bilanga kitoko. Eh, école malamu vraiment malamu mingi. Eh, mwana mwasi za vraiment matate hein.
Nayobika, Nay, Nayobika, Enzamelanga Kufi, Enzamelanga Oli Kamini na Zomona, Nayobika, Hey, Enzamelanga Oli Kamu Kwe Libiswe, Nayobika. Salut Moussala. Je suis allé à la maison de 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 Naton Dio. Moneke. Monori. Monafa. Monaco. Nako pesa bino le dou. Nako tika bino te atamu kolomoko. Bumbo do nyosa kubuni sangai ebongia bunaron na bino. Afa. Odo kido. Iyomu. Emane kukulago. Na kumi sibino.
yo. Maman, pona nini kasinoko abengani biso? Koseli ngai, kena bomaki tata na bino. Nasala ki yango te, naza mobomi te. Hein? Boyebi malamu ke, naza kutata na makasi ya koboma nzinzi te. Maman, pardon. Ndeki na koseli kamba bongo. Ele kanango. Siko toko vandawa, hein? Mbano, te, isaka kalikambo atan, kasi, tofanda nanu awa po nangonga mwa muke, nasima nango, nde toko zonge pa nabiso, te, mama. Toko tika la po na libela te. Po anika stoke te, epa koko nabiso. Mbano, naboyi ayeba oye komeli biso, naboyi. Na bonde libino ba nangai. Pardon. Kala mingi te. Toko zonge pa na biso. Hein? OK. Kala te. Toko zonge pa na biso. Enugo. Pardon. Kangai basi bien. Kangai basi bien. Yo. Tete! No, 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 Kanisa malam, no, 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 malam. No, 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 Hey! Votre Majesté. Yem sana, elle est candéni. En tout cas, ma cabine se retient, madame. Azozo a vraiment oué singulé à soi. Exactement. Madame, vous allez bien. Exactement bien. Okoko tika. Tika fou. Quoi nous obéta yé? Eza ordre à nani. Est-ce que vous avez un peu de temps à l'eau? Est-ce que vous avez un peu de temps à l'eau? Okoko fou voilà yé? Non, fou ma. Tika volé là, ok? Fou volé yé noki? Désolé, ok? N'est-ce pas désolé? Yesu, Kulonanga, ni n'a pas de canawa. Où est-ce que je suis allé? Où est-ce que je suis allé? Où est-ce que je suis Tonda bien ça bien pour profiter. Les hommes tu as son ngai sabata mboka ni se penza ya kufaka. Oh. Kufa ingeza ndelo kwa malam penza. Nini? Eh. Ebonga kina ya kufa. Ebonga ya kufa na tango ya zo pimela nga etenyo ya mabele. Na ko kite quand même ko se pela moi si moko atile melanga ko zo eteni moko mabele na bokunza nga moko. Te. Bambolo moyo bangai basila nai. O se penza na mutema moko ya libanga pe ya mabe penza. Oh, oye bien encore Nelo, yem sanga ko? Oze susu mobalo na bala kite bambou la 21 eleki. Na moni, peba ke pop eza penza ko funga manango, soko moni na chaje. Oko ke nao? Oh, Kolo. Kolo na bonde lio, biki sabana o pardon. Siko nga na komine demon, po benga batambi babiki sa o. Malam. Satan a fait qu'on manipule mon thème à la yo. Ma cambo est à pambate. Siko yoga, madame Moisi. Yoka. Soko yeba kangote. Yeba onde siko. Tengai, mokonzi anse. Ebongina simba, ma belle nyoso yambo koyo. Pe moutou mokote. Moutou te, akosa le logo, ataku tu yo. Asiko longawa. Nabi longa li bosonangai. Longawa.
Mamá chica. Zambi. Ok, botika. Botika kolela, ok? Mwana ngai, botika kolela. Ok, botika. Ngapena pangza mempi. Suba, maman. Sugo pisa nga mempi yo. Ok. Bate la kimia, sa majesté. Zana na kimia. Ozo zela na se calme. Nago salango, ndenge nini. Natang po mwana nanga, prince. Azana kata zamba. Neti monstre. Ono ou. Monstre ya solo. N'est-ce pas que zela ki wana? Natang po defen igwe, mobali nanga. Abande ko bonde langa avant koufa. Natika la kozwa soin ya prince malamu. Pe, moko te nakati na bino. Azoko kakwa wipsa nga eloko moko. Moko te kati na bino. Majesté, tu es bien de vous sentir. Bisou, mais toujours caca bongo. Prince, asape moi na bisou. Pardon. N'assure que ma coco na bisou, ma cotica, bisou te caca boui. Penangonga mouké. N'a dit mes amis, ma cousin est loco. Peut-être que vous soyez mien yoso. Et que ça mouconine. Mouconini. T'as ma coufa déjà? Tu. Oh non, où? Majesté, N'a coco caté. Et les kings appendent la makasi, la zone pose à prince Azonga. Votre Majesté, ça me émoura et biponanine. Botika, Botika n'a que le belanga babuzoba. Botika coûte que le belabanzambe. Et ça banzambe moutouba commissier boye. Et ça bango. Votre Majesté. Oh non, où? Nabadi et sa malamo que nous pima. Nabadi et bongo que nous pima. Oh l'ingé la qui est copéma? Hein? Côté là, on a qui relie à thé. Côté là, on a fait là qui repère ma thé. Quand ça, on a qui nous relie à la thé. Peu comme quand tout le monde est dans le thé. Colombello, comment quoi thé? Thé! Thé! On a où? N'a pas la poste après sa zonga. N'a pas la poste le côté on a où? Y'a rendu la lingui. N'a l'aimé vous au banabino. Lembizambo penza. Et a penza passe pour tout monde. En tout cas, on a l'ami dans nos voyages à mots. En tout cas, on a la continuer de sous-souter. Et ça, vous avez besoin d'Andaku. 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 Vous avez besoin d'Andaku.
Tu es coquin à prince, au coquin n'est pas été. Oh, les lanettes, car moi, moi, si. Coquin ne va bien. Tu es à prendre le capoin, so. Oh, putain! Oh! Oh!